Bokoto, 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 bokoto. L'air est grave, l'air est grave. L'air a sonné le peuple de Dieu. Bino moko bozomona makambo ezoleka na mboka na biso le 5 mars. Biso tout na porte Namir na Matonge mpo na kolakisa dans la face du monde makambo oyo ezoleka na mboka biso koma tokotika roi philippe akende na mboka eza pays de guerre na kati occupation mpe amema mino ya patrice emery lumbumba botala na ukraine poutine ye wana akoti na ukraine baaméricain mo bafrançais baanglais ba baallemand bango tu batelemi balobi soki akoboma aboma bango biso tosali 24 ans na kati occupation plus de 15 millions de morts guerre silence kagame moseveni aridi hippolyte kanambe bafaux politicien wana bango tu katumbi jean pierre mbemba bafayilu bamozito bango tu oyo baza na mboka wana bafidora mbongo basimo kiangani bango tu corrompu na pouvoir ya baétranger ya barwandais ya kagame na moseveni bandeko le 5 ezali dega dega le 5 mars na 9h 10h boya bokozwa badrapo ya zaire to marche mpo na mboka na biso bandeko na ngai wana ezalaki message ya le 5 mars na 10 heures biso tu na matonge na porte na mire na place ya patrice emery lumbumba ti epai ya statue ya leopold de na symbole na bango tolakisa bango ke tokoki kondima humiliation na te bandeko na ngai merci beaucoup botikala malamu tokutana biso tu le 5 mars na 10 heures merci.